Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nazali nesenga ko ebete boze beleli bose bitando bikena bino pona ko landa basanga na lokota lingala na nzela magazine ki live ba papa ba mama bande ko balandi mbote na bino bipanyo so bozwami bakambi ya mangomba politique pe ba regroupement membre ya union sacrée babengami ya ko se mobiliser pona ko longisa milulu ya bobandi campagne électorale ya mokonzi ya mboka milulu oyo ekolengela ma dimanche 19 décembre na stade de martyr Coupe du monde 2026 écolo RDC et Ebina Kolonga Mauritanie na score ya 2-0 mercredi na Kinshasa na Libaku ya première journée ya phase de groupe qui éliminatoire ya Coupe du monde 2026 sima ya ko contrôler ville ya Kinshasa écolo RDC Afrika pe mokili mobimba to ya kaliboso na bino pona ko talisa bino maema so to kutai nango moko na moko za bokobi ya masolo nyora seza la te ndeto lobi ki live magazine proche de quinoa Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamu na manaka Kin Live bande ko balandi. Tika to fong le diso na biso na bilili oyo. Bakeli mibeko ya suku ya likolo, basili kondima, to ba vote, ban koma misatu ya mibeko, si malitangi ya mibale zalaki, na libaku ya plenière, oe lenge la maki, mercredi 15 novembre 2023, na siège ya Sénat. Na libaku ya plénière ya mercredi 15 novembre 2023 bakeli mibeko ya suku ya likolo ba ebaki na kondima to ko voter ba koma mibeko misato ya liboso ezali projet ya mobeko autorisant la ratification ya accord pour na financement kati na ekolo RDC Trade Development Bank na oetali financement to bobimisi misolo pour na projet ya botongi centre financier ya Kinshasa ya mibale ezali mobeko etali création organisation pe fonctionnement ya ba tribunaux ya commerce pe ya misa tuto ya suka wendi mami ezali proposition ya mobeko etali régime spécial ya sécurité sociale ya ba parlementaire to ba kel mibeko boye ba ete makoma ya mibeko misa tu oyo ezalaki voté sima ya présentation na yango na ministre ya finance Nicolas Kazadi pe ya rapport ya examen o ezalaki présenté na commission permanente ya Sénat sima na yango kozala voté na Sénat Bakoma ya mibeko misatu oyo ematie pa ya mokonzi ya mboka pona promulgation ya koyeba lisusu ezali ete kaka na libaku ya plénière oyo ba sénateur ba déclarer recevable projet ya mobeko etali bobateli to protection ya ba consommateur pe préservation ya ba droit na bango mobeko oyo ezali proposé na sénatrice Francine Muyumba etindami na commission mixte socioculturelle ECOFIN sima ya débat bakeli mibeko ya suku ya likolo ba ebati na ko déclarer pe lisusu recevable proposition ya mobeko etali principe fondamentaux kolandisa mana libre administration ya ba province tolobi tibukoyoka nalobaki yango ne bandeli bakambi ya mangomba politique pe ba regroupement membre ya union sacrée babengami ya ko se mobiliser pona kolongisa milulu ya lancement ya campagne ya mokonzi ya mboka milulu oyo ekolengela ma dimanche 19 novembre 2023 na stade de martyr nalingi na epsa na bana ya congo pe na bandeko ma membre ya union sacrée ke mokolo ya 19 ya sanza oyo ya novembre union sacrée akofungula campagne électorale a partir ya Kinshasa na stade ya martyr to sengi na ba président ya ba parti na ba président ya regroupement ba mobiliser ma membre ya biso patozale belé tonde sa stade ya martyr pe mokili mobimba ebona ke union sacrée elakisi bokasi na ye campagne pe bandi pe na ndenge wana Jean-Pierre Bemba sangisaki ba ressortissant ya Grand Équateur pona ko mobiliser bango pe koyebisa bango ete ba soutenir candidature ya Félix Tshisekedi na maponami ya le 20 décembre 2023. Coordonnateur ya campagne électorale ya Félix Tshisekedi pona ngambo ya Grand Équateur ezali Jean-Pierre Bemba Gombo. Mercredi 15 novembre, a sangisaki bana nyonso ya Grand Équateur babika kana Kinshasa na concession GB pona kobongisa pe koyoka na ndenge bakosala campagne électorale kobanda le 19 novembre. Na malobana ye, Jean-Pierre Bemba atalisaki ete
Bokuta ni oyo ezali na tina mingi pona boyoka ni ya bana ya Grand Équateur nyonso. Ba pesa Félix Tshisekedi manda ya mibale. Ba député, ba sénateur pe ba gouverneur ressortissant ya Grand Équateur, ba zala ki elongo na Jean-Pierre Bemba. Bana ya Grand Équateur bandimi pe ba kani kopesa ebonga ya président de la République na Félix Antoine Tshisekedi, candidat ya Union Sacrée de la Nation. Mokolo ya lomingo tikio ba mikomisa campagne électorale ezekuban. Bongo totalaki torobite lokola etumba wana komi pene bisope ba kumu ya Équateur ba soto zaliao. Ba député nationaux, ba sénateur, ba membre ya gouvernement. Hein? Mais peine à ma député profite ma gouverneur au bazar, tout coutana, pour tout l'engue, l'endegni, tout ça, la campagne, et pas une abisso. Pour la bango, tu sais qu'il y a kambimbo kamalamu, et senge li bazongi saeli susu, peba pesaye ba voie et belé, koleka liboso. Campagne, j'ai un zirami bali. Campagne, liboso, et zali, y a olobela, pote, mokonzi yambok, obo moni, a zeko salami sala, na direction à développement. Félix Tshisekedi Tshilom azala élu massivement et pas une ambition à l'Équateur. Ce qui te juge 100% et vous amala mouming. Pour ça, tu quittes moi mon cœur, tu quittes attends là-bas 98%. Ton colique a été, oyo bana Équateur ba yokani ba ko sala yango, si ma maponami, ndebo solo e koye bana. Tolobi, ti boko yok. Dieudonné Kamuleta, président ya Conseil supérieur ya magistrature ya mbaki collectif ya ba candidat magistrat oyo ba kozala nommé na 2024 ba sololi pe ba yokani lolenge ba kotambola na 2024. Collectif ya ba candidat magistrat oyo bazali proposé pour na nomination na 2024 ba yamba maki na président ya Conseil supérieur ya magistrature mercredi 15 novembre 2023 na salle ya réunion ya cour constitutionnelle. Bazwa kingonga ebele ya masolo elongo na Dieudonné Kamuleta wapi balobela ki masolo etali mosala oyo ba magistrat ba kosala na République démocratique du Congo na 2024. Masolo nyonso esalemaki na bosolo pe moko na moko alobaki likambo oyo esengelaki po ya koluka kobongisa mosala ya ba magistrat congolais. Lokola tata ya libota Dieudonné Kamuleta président ya Conseil supérieur ya magistrature ayanola ki ete masoma kosale mamala mupo ete ba futur magistrat congolais basale la ekolo ndenge esengeli pambate mobeko ezali mobeko moto mokote akoki kozala likolo ya mobeko. La nation attend beaucoup de ce recrutement et la magistrature n'est plus cette magistrature qui était décriée. Nous sommes en train d'asseoir les nouvelles bases. Et nous voulons que, en vous recevant, vous puissiez contribuer à ce que l'image soit beaucoup plus renforcée positivement. Nangambo ya lisanga ya ba magistrat, batondi Dieudonné Kamuleta, oyo apesi bango mwa ngonga pona kolobela mambi mazalaki kotungisa bango. Nous sommes déjà heureux et honorés d'être reçus ce jour par les présidents de la Cour constitutionnelle et les présidents du Conseil supérieur de la magistrature. Parce que c'est vrai, il y avait des inquiétudes. Vous assurer que nous sortons de cette salle satisfaits de toutes nos préoccupations. Nous le remercions très sincèrement. Tokoli qui a été awa bazui makanisi ya sika, ba futur magistrat congolais, ba kosala mosala na 2024 na bosembo pe na bosolo. Tolobi ti bokoyok. Candidat député national et provincial ngoma politique PCSD bazwi bibundeli pona kolonga makonami mokambi ya ngoma politique oyo honorable Basile Olongo apesa ki bango ba stratégie ya réussite ezalaki na libako ya liyangani oya kambaki na butu ya mercredi na chapitre Mikolomi satu yambo ya bobandi ya campagne électorale Nekolo Congo démocratique mokonzi ya parti congolais sociodémocrate honorable Basile Olongo Pongo asangisaki ba candidat na députation nationale pe provinciale ya Lingoma politique na ye oyo pe ezali membre ya regroupement politique Alliance pour les valeurs pona kopesa bango ba stratégie ya campagne électorale na tina ete ba longa mission pe sameli bango kozwa ba siège na assemblée nationale pe na ba assemblée provinciale fali kuyib sabango lolenge nini ba ko travailler politique sambongo isimbaka na ngote kwa na yibisi bango. Tout sangana, un, raison à l'Iboso, baye bakeno, élection ezali le 20
décembre, élection deuxième mars, tokende pour gagner ma place Oyo, vous allez qu'on mérite. Et puis, pour gagner Wana, c'est en utilisant tous les moyens où ils allaient correct. Base à la Namisolo, on a commis déplacer, baye ba pour communiquer, baye ba hôtel Sabatou, où le projet de société Oabiso. Secrétaire général de la PCCD, Maître Didier Dioka, a tondi mokonzi ya lingomba politique na ye honorable Basile Longo, kolandisama na bibundeli ya Pesi Bango, pona maponami ya le 20 décembre 2023. Et où ils temps ya PCCD, Makamboule Kiawa, ils allaient prometteurs. Cette fois-ci, nous allons pas perdre, mais pour gagner. La campagne déjà, ils ont bandé dimanche, les 19, les Tokotana ont déjà, pour na bisopé pour cela, mais quelque sorte lancement, il y a campagne na bisopé. Maya Nganyelolenge Oyo, et que ça les mappe na bitouka moussousou, ou api ba candidat ya PCCD Bazali, pour objectif ya lingomba politique membre ya Union Sacrée Oyo, et zali kopé sa majorité parlementaire, na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Tolobi, Tibukoyuka. Bokonzi ya minikongo ezali ya kowelela te pamba te yebani na bankoko bankumu pe eta kongole ete Fabrice Kavabio ko zombi nde azali roi ya basuku na kwango pe na kwilu ya mbo ya liwana ye nefu roi minikongo kiswa kasemeti atalisa ki yango na poisa ete asili kosika bokonzi na ye na mwana na ye Fabrice Kavabio ko zombi azali pe atikali mokitani ya minikongo Claver kiswa kasemeti tembezali te pou bokonzi pe samela ye na botosi ya coutume pe l'état congolais sima ya intronisation na ye na village Mpesi esika bokonzi ya basuku evandaka 10e roi minikongo sa majesté Kavabio ko Fabrice Zombi azalaki présenté na population pe bakonzi ya eteni oyo ko Congo démocratique na milulu elengela maki na chef lieu ya territoire ya Fechi minikongo azakaka moko fumo basuku gayeyo minikongo msusu azate baoyo nyoso bakosa ki population nanga bakenda ki kupesa ba politiciens ba mbongo ko bakuno ba minikongo abuo basheke ba yeba ki ete koko nangai noko nangai asia kolaki moya tambola lisusu ezate bango bake kutambula na kombo minikongo lukuta sima ya nungu nungu oyo bato ya mubulu balingaki kokotisa pona kokela mbilinga mbilinga na mabele ya basuku Claver semeti kiswaka yambo akufa atelemelaki bato ya lokuta o na Kinshasa ba mibimisaka ba minikongo kotalisaka ete apesa bokonzi na mokita ina ye Kavabio ko zombi Fabrice po abatela basuku ya kwilu kwango ya minikongo apesa kiyeka na mwana na ngai tiombe ataraka basuku na bato yonso monsieur president ndani ya punto apesa ye kovari nga ya minikongo mtuna apesa ye ataraka bandu kuna ye okuku kutuna yete nani ya pesa ye kiyega ye kutara basuku kufuetara basuku yonzo kuiru kwangu bwana mbazi kukende na kistaza mbazi mbazi mbamuhibi kufuari zari ya bangote nga mkuru na ngu na kufi nanite buiba ete yambo azungi sabomo inankolo kiswa kasemeti Claver atambula ki bipay na mokita ina ye atako kimobange na ye pona kotalisa ezala na bakonzi pe batu nyonso ete sima na ye mokonzi ya basuku etikali roi Kavabio ko zombi Fabrice koyanolaka na mai mazali koloba ma mikolo yo 10e roi minikongo abengi basuku na vigilance pamba te batu ya motema likundu balingi kokotisa bitumba batu babungisa bomoi kasi ekosala mate po mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alingi bakongole babika na kimia pe bokonzi oyo epesamela ye ezali ya kusunga basuku batombwama kasi bakota na mobulu pe kufa te tolobi Tibokoyoka Rumba Forever ezali nzembo oyembami na 18 artiste ya minene ya mboka mpona bomoko pe soutien na ba victime ya conflit ya est ezalaki présenté oliboso bapandisango mercredi na initiateur pe producteur ya projet oyo Amadou Djabi. Mbula mibale sima bokomami ya rumba na patrimoine ya humanité, single Rumba Forever, o esangisi ba star ya musique congolaise ba kenda nsango atako kati na bango, basusu baluba na kate, kasi na kombo ya bomoko pe soutien ya ba victime ya bitumba pe ba conflit ya Est Ekolo Congo démocratique,
et c'est là qui cause la présenter mercredi na promoteur na yango na libaku ya milulu elengela maki na Pullman Grand Hotel lokwa kanza kofiolomide werason jubin piana feregola pe fali pupa bazali kati na molongo ya 18 alanga nzembo baibaki na ko participer na titre o ezali signé Suzi Kaseya auteur compositeur liboso ya bapanzi sango Amadou Djabi, mokonzi ya maison ya production, Mansa Musique, pe initiateur ya Rumba Forêt Vert, atalisi objectif ya projet, o ezali, ko sangisa bana mboka baza la bomoko, pe ko kabola pasi na ba victime ya Est. Les artistes, ce sont les messagers, c'est les ambassadeurs. Je crois que aujourd'hui, c'est eux qui véhiculent le message de la paix dans la cohésion du peuple, de l'unité du peuple congolais. Pour moi, il était important qu'après la réconciliation de Wenge, il faudra mettre tous les artistes ensemble autour d'une table et passer un message de la paix, de cohésion, de l'unité du peuple congolais. Amadou Djabi, à Kobina Koloba été, na message à Rumba Forêt Vert, Masolo et Koki Kosalama, Katinaba combattant, Peba musicien congolais. Pambate Banso Tozali Banamboka. On leur reproche de ne pas soutenir les actions sociales humanitaires et c'est pourquoi aller vers eux pour les faire comprendre qu'il faut répondre aux revendications de ceux qui sont en Europe, c'est de faire en sorte que de parler beaucoup plus de ce qui se passe actuellement au Congo, de viol de nos sœurs, nos femmes, nos mamans à l'Est, le fond de cette production. Et cette chanson pour remettre aux victimes de viol de l'Est. Bouiba été, balanga nzembo ndakisa wera son, manda chante, innocent baloumé pemisusu, bazalaki na milulu ya présentation ya Rumba Forêt Vert. Tolobi, Tibo Koyoka. Lilita ya Sunda Bas, basiste ya Kala, ya BCBG ya Jibin Piana, et Sili Kolata Pierre Tombal, na bokasi ya baninga ya Mouwei, o babi kakanamikili ya Poto, inauguration na yango, et salamaki na miso ya Veve Pe, ya Bana, ya Kondo, Sunda Bas. Mbula mine isima ya asasina ya gitariste ya BCBG Nkaziangani Nzinga alias Sunda Bas, Pierre Tombal et Siliko Tchama na Lilita na ye. Samedi 11 novembre 2023, délégation composée na ba membre ya Libota ya Mowei, Balanga Nzembo, Mokambia Asbel, artiste en danger, Baninga ya Sunda Bas na Bokambami ya Willy Panzou, Bakitaki na cimetière Nécropole entre ciel et terre, pour na ko inaugurer Pierre Tombal, Oe Salemi na initiative ya Patrick Lukika, na Baninga ya Sunda Bas babika kanamikili ya Poto. Izali bana ya Mowei, Ndeba ebaki na ko dévoiler Pierre Tombal ya papa Moboti na bango na misu ya Veve Micho. Représentant ya ba initiateur ya projet Willy Panzou oyo pe awuti mikili ya Poto apesi matondi na baninga na ye pona geste kitoko basali. Un jour ka boye na moni jeune frère nanga binga na kombo ya Patrick Lukika. Aepsi ngai en tout cas on a se permettre na benga yo parce que nazene loko moko ekangamanga na mungongo. Ngai pseza nini? Oh, il y a jeune frère qui a fait ce geste. Alors, je ne cesserai jamais de remercier Patrick parce que c'est vraiment lui l'architecte. Après, tout s'est concerté, il y a Pichou Makwikila, Thierry Maboso, Willy Senga, Fabrice. En tout cas, il y a un peu de belé, il y a mon jeune frère Fanfa. Godé le Fombo, Pechara Kong, Mukambia Asbel, artiste en danger, Bapesi Matondi, Nabandeko, Bandimi ko pesa lokumu na artiste Sunda Bas. Na sepeli nango makasi, ya ona ye lisuko remercier Patrick Lukika. Na ekipe mboma Willy toza na yawa. Vraiment, eza geste moko oyo etouche nga fort. Normalement, c'est nous les artistes qui devraient faire ça. Mais normalement, baninga ne fete ozala. Mais en tout cas, Godé le Fombo, en tout cas, merci. Na kombo ya Libota, neve ya Mowei Fabrice Ebengo, ami Leli, komo na ete batu ya musika, nde ba honore noko na ye. Sunda travaille trop na Wenge BCBG il a fait 21 ans na kati ya Wenge BCBG mais avec na Pierre Tombal te. Alors ba masanaye ba vie Patrick Lukika ba vie Willy Panzou na ba vie Al Babalembo ba sangani auteur compositeur pe guitariste ya BCBG ya Kala Sunda Bas azalaki assassiné le 7 décembre 2019 na kati ya ndaku na ye Tolobi Tibokoyoka.
Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Jeunesse ezali à venir yamboka. Kasi po bilenge balonga ko kamba lobi, basengeli na formation ya malonga na bisika o esengeli. Tozali na école conventionnée kimbangiste, institut Kabaka, ezwami na village Yenge na secteur Lufuna na etuka ya Kwango. Wapi bana bayekolaka na ba condition ya mabe, ndenge kaka bozali komona bakelasi ya matiti, eteni ya nzete nde ban pipitre, tableau kutu kolobate. Nzoka ezali na mboka Congo démocratique, wapi batu bayibaka ba millions de dollars américains, kasi population ezali kobika na bobola. On est ici dans des constructions de précaires. Nous n'avons pas de bons bâtiments, nous n'avons pas de tableaux. Alors nous manquons tous ces objets classiques-là. Alors nous demandons aux autorités politiques de nous faire l'aide à avoir tout ce que nous manquons ici. Na école ezwami na village Makambi pe Lokola awa kutu soki mbula ebeti tomo eleki makasi lolenge ya kotangisa ezalaka te mutuna ezali ya kuyeba soki mbula matadi ekolo Congo démocratique amonaka biloko ya boyete. Comment voulez-vous que la première année puisse se présenter comme ça? C'est la première année des humanités, c'est ça? Normalement première année sous le soleil, pensez-vous qu'on peut former des enfants comme ça? Et s'il pleut? Or, le calendrier n'est que de 220 jours. À supposer qu'il pleuve 30 jours par an. C'est-à-dire 30 jours, les enfants ne vont pas étudier. Comment est-ce que le programme sera terminé? Na ba condition oyo, koto samana kato calendrier scolaire o ezali na 20 jours ya malakisi, pe ko liki na malakisi ya kalite, ezali ndoto ya baba. Bakonzi, boye ba Congo nini bokoti ki la bana, awa ba école ezali négligé tolobi ti bokoyoka na basango ya masano coupe du monde 2026 ekolo RDC Kolonga Mauritanie na score ya 2-0 mercredi na Kinshasa na libaku ya première journée ya phase de groupe ya éliminatoire ya coupe du monde 2026 ekolo Congo démocratique ekoti na elonga mu mekano ya éliminatoire ya coupe du monde 2026 na zone Afrique. Ba Léopard balonga ki 3 points na groupe B, sima ko kweisa ba Mourabitoun ya Mauritanie na match o ebetamaki na butu ya mercredi na Stade des Martyrs ya Kinshasa. Ba Léopard basilaki kolonga na mingete mibale na Libungu Tulu, match oyo ba dominaki pe précision ezalaki na ba dernier geste ya ba joueur ya Sébastien de Sabre oyo ba pelisaki moto na kan ya Mauritanie. Soki eteni ya yambo ya momekano oyo esukaki na score ya 0 but partout, ya mibale ezalaki mouvementé mingi penza na ngambo ya ba Congolais. Kotalisaka boyebi na ye na couloir, Yohan Wissa a profitaki na passe pesamelaki na axe na Théo Bongonda pour na kufungula score na 65e minute. Pengonga moke yambo ya sifle ya suka ya match, Théo Bongonda amatisaki score na 2-0 sima ya course ya plus de 30 mètres wapi a driblaki gardien mauritanien pe achaki mongete na poto o etikalaki polele na 81e minute. Ibandeli malamu po na RDC o ekomi premier ya groupe B kozelaka Senegal o ya kondongwana na Sudan du Sud samedi. Ba Mourabitoun na ngambo na bango bakomeka lisusu koseri lanse mardi ezali koya liboso ya Sud Sudan. Ya koyeba ezali ete Léopard ekoyamba ma dimanche na Sudan na compte ya deuxième journée. Match oyo ekobeta na Libye. Bosimba pe bokanga ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azalaki na Stade des Martyrs pour na soutenir ba Léopard. Tolobi ti bokoyoka. Agence de voyage Tour du Monde Service ali kopesa sa visa na bref délai pour na bayonyo balingi kobembuka na États-Unis, Canada, ba pays ya Schengen na Europe pe bipai na bipai. Tika tembe bongola motema pe ndimela agence de voyage Tour du Monde Service pombo ba misala na ezali elengi pe ezali komonana. Ndenge kaka tolobaka TMS mokozi ya visa na Kinshasa sima ya kopesa mama pe bana na ye ba visa ya Canada elenge mobali bozali komona ye pe lokola azwi visa ya 5 ans bondimela ngai na esengo
Abimaki bureau ya TMS visa na maboko, direction aéroport international Yanjili, pendant qu'on soit avion na ye, toujours na accompagnement ya ba service ya TMS. Aéroport international Yanjili, donc, réalité à moi. Ye wana na kati avion, lokola na film, akiti na Canada. Kota la lolenge dossier na ye e humanité, pe akomi mboka malili, ndeko atatoli, na kobenga kaba kongole nyoso, ya kosala confiance na professionnalisme ya agence de voyage, Tour du monde service. Ala mai bobuka na te talanga leona comme le Canada grâce à TMS to bobuka na te bokene mbangu pena na TMS pe mbangu bokoma ana Canada. Olingi kozwa visa na facilité adresse ezali moko agence de voyage Tour du monde service po okende États-Unis, Canada, ba pays ya Schengen na Europe ezala bikolo mosusu na mokili. Bureau ya Tour du monde service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge commune ya Kalamu. Référence Carrefour des jeunes. Tolubi Tibokoyoka. Hello Canada. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande manaka Kin Live mokole le suki. Soki bo magbiso malamu na banda kuna bina ko pesa merci na Fabrice Bengwa za kina sima kamera. Assisté na madame Patience totondi na botondi na kombo équipe technique et rédactionnelle Mobimba na bokambami ya Kadafi Mbunduti. Tokutani mbala sima pona masolo ya sika. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin.